ملكه ما له ثاني. يا من إذا قلت يا مولاي لباني أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك؟ فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين
الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه تبارك وتعالى. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. تزوك سيماتون دي باينا كولون دام أوه توكو سنغا نايا لساني سنزامبه توكو سنغا نايا لمساما سومو توزالي كسالة بوتو لاموي نزامبه توكو سنغا نايا كبابي سولان دي سمبا Pwete oyo Allah subhanahu wa ta'ala kabie mokote na mokilaka wiko bungi saye. Na oyo wasia bunga mokote na kozo kisena njela kaka nanguya ye moko Allah. Tozalikota tolete nzambe mususu ya solo toko sambela azalite. Kaka nzambe moko mozalisi ya likole na se. Pwete tozalikota tolete profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azalimo umbu na nzambe pemo tinda minaye. Nzambe tinda kiena mokili pwete alongola bisona molili. Alak Samson de la Mwindo comme une sorti la 4-4 d'Alola. Tikete kimi anzambe peo mote anzambe zalote a prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na oenyo soto akola na kanzela ne kino mkole asuka. E gidi amalamo ezali a prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na enseignement yo soto ezali contraire na oe prophète ya tike la biso ezali enseignement ya sika. Na enseignement yo soto ya sike ezali mbakisa. Bakisa yo soto ezali libungi. Pe libungi ekome mamoto na katina moto. Tusengi na Allah subhanahu wa ta'ala kolo na molongo. Abate la biso tozo na tepa mimba tu oe bakokota kana moto. Amin. Nzambe azali monene koleka. Nzambe azali monene koleka. Nzambe azali monene koleka. Pourquoi totali kotato la monene na nzambe? C'est parce que Allah subhanahu wa ta'ala. Ape sa kibiso ma bienfe na ye. Ma bola muna ye. Eza la souffle de vie, eza la énergie, eza la makesse. Poète toko kako sala siyam ya 30 jours. Fa kam min ni'matin an'amana Allahu iyyaha wa ma zalat mamduda. Fa nahnu idha hamadnahu wa shakarnahu la nuhsi thana'a alayhi huwa kama athna 'ala nafsihi subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala apesa biso bolamu ebele ebele. Et parmi babola mouana, oyo to uti kozala nango sika sikoy, y a 30 jours, y a jeûne, na prière, oyo to zala ikosala na katkati, na sanda oyo uti koleka ya Ramadan. To zali kotato la Allah subhanahu wa ta'ala ki azali a solo monene koleka. Azali monene koleka poete ala musibiso ya tongo ya lilo. E bele na katkati na ba dabiso la katkati na mokili bakufi. Ma misusu mazali lelo na morgue. Ezaila ba misusu mazali maladi na katika nanda. Menzambe apesi biso souffle de vie. Apesi biso. Poete toko ka kotato la monene na Allah subhanahu wa ta'ala. Poete ye moko alobaki wali tukabiru Allah ala ma hadaku. Poete toko ka kotato la monene ya nzambe. Ya koloba Allahu akbar. Allahu akbar. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد توتينا كتكتنا ساندا سانتو يا رمضان ما معنى رمضان رمضان أو توتي كون سوالا سيام نانغو إذالي كونسيديري كوم نين با علماء يا إسلام بازالي كو إسبليكي بيسو رمضان با يمسي بيسو بالودي رمضان إذالي لفت Ya koziki sa ba masumu na biso. Oyo zali koziki sa masumu na biso. C'est pourquoi on appelle ça qui est en combo ya Ramadan.
Lokola Allah subhanahu wa ta'ala ndambe kole na molongo. Asali sibiso toko kako. Kolimbi sama na masumu. Aziki sama sumu oyoto sanyango panda tuti nane. Eko sengela na bisoto za la reconnaissant. Auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Toza la manifester reconnaissance na bisoto pa ina Allah subhanahu wa ta'ala. Na reconnaissance wana. E sengeli kola kisaboye. Reconnaissance wana ezalite. Kozongela mabe oyoto za la eko sale. Me reconnaissance wana eko za la. Ko umela na kati. Na comportement oyo tozalaki nango na 44 na sanza oyo santu ya Ramadan. Ko umela na katikati la bizaleli wana. E ikolo bateke no lokola tofungoli. Tofungoli makamu nyoso tu masumu to sala ndenge to lingi. Nde wana okoza la reconnaissance envers Allah subhanahu wa ta'ala. Bil amal salih. Idi yakulu rabbana izza tabaraka wa ta'ala. E amalu ala Dawud shukran. Shukri ya solo, reconnaissance ya solo. Merci ya solo lingiko pesa Allah mkole ya lelo. Ya bitumbate. Merci ya solo lingiko pesa Allah subhanahu wa ta'ala. Ezalia kosuwa na te. Merci ya solo oyo lingiko pesa Allah subhanahu wa ta'ala. Ezaliko luka. Kimia na motonyo sotu. Oye kozala benefiki pona yo. E kozala bénéfique pour la siyam na yo oyo sala ki yango pendant 30 jours. O sala yango pambate po ya ko perdre yango mkole ya lelo. Alors esengeli na biso to yeba. Esengeli na biso to za na bo pikiliki. Esengeli na biso to za na ezaleli ya maram. Ya kolanda ya ko kangama. Na oyo nyoso to to za la ki na yango. Na tando to za la 44 na sanza ya Ramadan. Parce que to outil la 44 na sanza ya formation. Et allez quoi éduquer biso. Et là quoi allez bosso éduquer biso. Comment est-ce que tu connais quoi là? Tu connais quoi dans la solidarité? Dégagez ton quoi dans la solidarité. Na katkati na biso. Kosa lisa na entraide. Na katkati na sanda Ramadan. Et allez na batu. Batu oh bah dans qui bah démuni. Batu bah dans les personnes vulnérables. Tu allez kosa lisa na na bango. Batuwa elo quoi kolia. Alors les Cambouana partagent esprit à partage et continuent même dans le Ramadan parce que tu dis que tu es en 44 dans le sens de Ramadan dans 44 dans le sens de Ramadan et tu vas apprendre comment est-ce que tu es dans la 4 de l'Aïbad tu vas s'assembler régulièrement parce que si prière et tu vas moko parmi ma prière à dit à salat ou aïmad ou dit. Faman akamaha fakat akamad di. Ndenge to zalai ko sambela. Ndenge Ramadan e apprendre biso. E pesi biso gouya ko sambela ka. Yakole ki salo sambo te. E sengel biso apre Ramadan. To zala toujours na bizale li wala to oumela na ko sambela. Parce que so ki yo zali ko sambela sambela te. Keba okoya ko kwe na katkati na bakoufa. Batu o bazali ba non musulman. Parce que Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alobi, bainana wa bainahum as-salah. Faman tarakaha fakat kafar. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Eloko e kaboli bisona bango e zali. As-salah. Bisona bano musulman eloko e kaboli bisona zali ko sambela. Moto oyu. Azali ko sambela te. Moto azali ko sambela te. Moto wana. Azali non musulman. Azali considéré islam te. Alors kobeta tolo te parce que bota mi la famille musulmane. Kobeta tolo te. Koloba ke non ngai na bota ma musulman ou bien papa na ngana mama na ngaba azali ba musulman ou bien ba koko na biso bazali ba musulman. Mais plutôt un musulman azali moto oyo azala ka kosala makambo ya ye azala ko tenir compte te na misala oyo ba koko na ye basalaka. Azala ko tenir compte te. Qu'on considère tes misala. Oye ma papa na yeba zahe ko sala. So ki yo papa na yeba zahe ki mosant. Azahe ko sambela. Ko sambela wana. Oye papa na yeba ko sali sayote. To ko sambela ya koko rabino ko sali sayote. La isa al-fata. Man kala kana abi. Wa inna al-fata man kala ha anada. Ya solo mutu musulman ya solo solo. Ezalite oye mutu akometa kama solo. Zateke no.
Le sabo ya papa d'ayo. Alors le Seigneur na biso to kangama na le sabo. To ya biso pe ma famille na biso. Ba sabo na ndenge to zai ko sabo na kaka na Ramadan. To kangama na ibadat. Wa amur ahlaka bis salat wa astabir alayha. Allah subhanahu wa ta'ala le dit. Yebi sa famille na yo ba sabo la. Bakanga mana lo sambo yebisa mwana nayo abana ko sambela yebisa mwasi nayo abana ko sambela pe ozala na patience na likambwana ya lo sambo nzambe alobia zali ko senga biso bilia te riziki te parce que ye nzambe ne ale isaka wala aqibatu litaqwa. Alors yango wana ndeko na ngai musulman to uti na katika na session ya formation après avoir koye ko la koye ki sabiso lo sambo et ye ki sibiso valeur. Valeur moko oezali très capital. Valeur moko oezali universel. Valeur oyo ekozala bénéfique na katikati na biso. Na valeur oyo c'est sur la formation à Ramadan et apprendre biso. La tolérance. Koye ba ko tolérer moninga. Kozala te kaka eloko nyonso to ngo réagir mabe. Makambo susu le kisaka yango. Et le Kouane apprendre biso comment? Prophète sallallahu alayhi wa sallam a yébisi na biso arobi. Ida kana yo musawmi ahadikum. Fala yarfuth. Wala yaskhab. Wa in shatamahu ahadun. Au qatalahu fal yakul inni sa'im. Inni sa'im. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a lobi sogi yo zari na katkat na siya. O zari na katkat na jeune. Ko finga te. Ko bimi saba insanite te. Kobimi saba bêtisité na munoko na yo. Soki moto afingi yo. En revanche, olie yo pe ofinga ye. Olie yo manifeste violence contre ye. Olie yo beta ye. Il faut toujours la tolérance. Falia koul innisaim. Innisaim. Naboy ba problème. Nga na zako gêné. Nga na zako gêné. Naboy violence. J'appartiens à nos violences. Nama kambo oya violence nga na okoza la te. Makambo ya koswala na koiko participe te. Makambo oya kofinga na ngana kokiko zala te. C'est ce que le Ramadan nous a appris. Pendant 30 jours. Na makambo wane Seigneur y est se manifester na katkat na société. Afin que. Batouba sentir que ne solo. Ba musulman ba zanaki na katkat na Ramadan. Wanande Ramadan eko zala bénéfique ipo na biso. Eke toko limbi sa mama soumou. Ndenge, professeur Allah alayhi wa sallam alobi man qama man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muto oyo asala ki penza siyam na ye convenablement avec foi pe azali ko sala ngo avec conviction ki akofuta maipai na Allah subhanahu wa ta'ala nzambe akolimbisa masumu na ye tosenga na Allah subhanahu wa ta'ala. أن يجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد سما كوزوك سما توندي بينا كولون زامبي بينا كوسينا كيميا بيو بوتي ان زامبي أوتي يا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام فيما يرويه إمام البخاري هذا عيدنا أهل الإسلام. وفي صلاة الله وسلم على بينا قد كده حديث زليق بورتنا إمام البخاري. أدكلاري أو إفور كي يبيسا نباتونيوس كليرما هذا عيدنا أهل الإسلام. Ça c'est notre fête, nous les musulmans. On est fête en Abisso. Qu'est-ce que ça nous entend? Premièrement, ils allaient sous-entendre que binoba musulman, boti kabilanda lande ba feti o ça ne vous appartient pas. Ba feti o ezali ya binote ba Noël na ba bonne année na ba anniversaire na ba onyo soto salak.
Olali ola muki fête. Olali ola muki fête. Botika ma fête wana. Parce que prophète Allah alayhi wa sallam tanga koma ki na Madina, akutani ba ki na Madina bazala ba fête na bango. Nasi manango. Atuni mango alo bima hadani ya ume. Tozali ki nan bano musulman tozali ko fête yango. Loko la biso tozali. Nao ya biso bon ane na Noël. Tango tozali ki bano musulman tozali ko fête yango. Prophète Allah alayhi wa sallam alo bite. Yo musulman faut zala indépendant na makambo na ya yo. Et puis il faut que la qui sa identité na yo problème que yo za musulman. Qad abdalakum Allahu khayrun minhuma Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Allah subhanahu wa ta'ala a remplacé les bino ba fête o ezali plus meilleur que ba fête wana o biso na bino to zalai ko sala ngo kala. Na yango ni ezali Eid oyo fit Eid al-Fitr oyo Eid ya retire ya jeune. Naïd, fête oyo, oyo, yatabasti. De fête, la bisomi balé en Gouana. Oyo, Allah subhanahu wa ta'ala, apesi en Goui panabiso. Alors, et Seigneur Nabiso, totika, ma gamba ko imite ma koufa. Mon prophète, sallallahu alayhi wa sallam, a l'obi mantechebba habi kawi fa hua minhu. Moutoua zali ko imite un peuple. Toba qui a religion mon kosongolo, a kose kwa kanabango elongo. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala a katali kambalobi lakum dinukum wali yadi. Lakum dinukum wali yadi. Yo tikala na losambo na yana religion na yo, ngay pe na tikali na hoyanga. Yo tikala na ba feti na bon na bino, ngay pe na tikali na feti na nga. Ezalite akowela naka. Naba fête. Allah subhanahu wa ta'ala ayem si nabi soalobi na katkati na surat al-hajj bi kulli ja'alna minhum. Allah subhanahu wa ta'ala lobi ke asala ki chaque communauté li kulli ummatin ja'alna man sakan hum nasiku. Allah subhanahu wa ta'ala lobi chaque nation, chaque batu asalela ki bango mansakan. Ba ulama ya tafsir balobi mansakan bimana aidan. Asaleli chaque bango. Fala yunazi'unaka fil amr. Boza la kobenda na benda na mafeti ya batote. Olingi peo salo ya ndambe ya boyi. Alobi tika bango na oya bango. Yo peo tika la na ya yo. Parce que ma fête est que c'est ni, oh y'a bisous, y'a bien réglementé. Et c'est moi, oh y'a prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi li soa imi farahatani, farahatun inda fidrihi, wa farahatun inda liqai rabbihi. Motosoga zali ko sala jeune a kozane, c'est moi mbalabi bali. Et c'est moi y'a li bosso, y'a li moukole alele ya fit, y'a y'a d'un fit. Wane sengeto se rejureza feti la biso te profeta abeta kitol. Hada iduna hada l'islam. Wane eloko ya liboso. Eloko ya mibale. Oya biso fet. Allah subhanahu wa ta'ala reglemente. Ogo iko sepe la bisepe la te. Allah subhanahu wa ta'ala alobina katkadna al-Qur'an alobina tafrah. Inna Allah la yuhibbul farihi. Botika ko sepela lolenge wana ponza balinga kate bato bazala ko sepela lolenge wana ya mabe ya masanga lokola tozaile na fete ba musulman wanda komela masanga lokola tozaile na fete bazonge la kindumba eza mukole ya kosala zina oya biso fete eza rande wana te obo na bo mukole wana bake na baba bake komela masanga bazel baluki basi ya osana bangwe kobo to mibali bazaba to basi bazali ko luka mibali ya kosana bangwe kobo ainsi de suite. Mais oya biso ba reglementer lo bité la tafraha inna Allah la yuhibbul farihi ko sepela lo lenge wana te ko sepela ya musique bozali ko bina na ko sepela ya musique parce que musique est haram na katika na islam ata soko sepela ndengo wana te. Allah subhanahu wa ta'ala
ayem sina bisolo biwa minan nasi man yashtari lahu wal hadith li yudilla an sabilillah. Ezalina batu oba zali ko somba ba conte plaisante po ebungi sa bangona nzela ya nzambe birei rein po ete bazangi connaissance wa yateki dhaha huzuwan pezo mona ngoke do ezali moko ekambo moko ya litio likambo moko ezangi tina. Alors ayem sina biso na katikati na tafsiri ya verse wana lahu wal hadith balobi ezali musique, na professeur là le wassalam alobi parmi ma signe ya souka ya mokili batu bakokomi saka musique halal yastahiluna alhirra walharira walkhamra walmaazi bakobanda kosala bakokomi saka biloko wane halal zina ikokoma halal kolata swa ikokoma halal pe ba instrument musical na masanga batu bako banda ko melango na cadre ya fête. Alors biso fête na biso jalaka lengo wana te to sepelaka to jalaka ko grande bandeko na biso ba visite to kolia to komela biloko ezali halal me kobina te ko kanga meshi te ko tambola mwasi ko tambola mutakala te ozali ko tambola tolo nyoso ezali bana. Ozola ta voile te parce que ozali na fête. Ko kene na bisika ya subuhati te. Bisika o ezali tonda ba confusion. Zala na milieu o ba musulman bazali esika bazali ko kumisa. Komo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wana nde ezali fête ndenge ezali réglementé o prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi la biso alobi oyo nde fête na biso biso ba musulman. Alors nde kolangai musulman yebate législateur nabiso toma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pona kola kisabiso ke Ramadan ata soki esili il faut ko tika la kana izaleli ya Ramadan ayemsi la biso boy man soma Ramadan thumma atba'ahu sittu min Shawwal fa ka'annama soma dahr moto oyo sami asali siyam ya sanza ya Ramadan. Après Ramadan, à l'andissi, six jours. Six jours, il y a Shawwal. Il y a moi, il y a tout bandit, il y a l'eau. Soko, à l'andissi, six jours. À ce moment-là, il y a l'eau, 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 il y a l'eau. Comment on peut faire l'eau, il y a l'eau? Parce que Allah, subhanahu wa ta'ala, man ja'a bil hasana, falahu ashra amthaliha mutu oyo akosala bolamu moko nzambe akomultiplie yango par 10 tosali 30 jours ya jeûne ya Ramadan 30 jours ya jeûne multiplié par 10 et sali 300 na soko oyo akobatisa 6 jours ya Shawwal multiplié par 10 et kosala 60 360 et sali équivalent na nombre ya journée ya oyo tozali nango na kati ya année mobimba 360 jours. Alors nde ezali kosengela na biso to luka bolamu to continue toujours na kati kati ya bolamu tikete Allah subhanahu wa ta'ala andibe na biso siyamu na biso tosengela Allah subhanahu wa ta'ala alongwe na biso mikakatanu nzambe alongwe na biso fitina madhahara minha wa mabatan tosengela enkolo na molongo ayo ke na biso mawa Bapa sina minyoko nyoso tozali na ngo nzambe aleka ya kolongo ya biso. Nzambe atia kimya na katikati na komunote na biso. Nzambe atia kimya na katikati na mboka na biso. Atia kimya na katikati na mabota na biso. Yende azali nzambe na kimya kimya utakaka ipai na ye. Nzambe tozali kosenga na yale kala kobate la biso. Poete yende azali mobate li molam. Tosenga na ye akitsabe azipa biso na mawa na ye. Poete azali nzambe oya tonda mawa. Tosenga na nzambe kolo na molongo. Alors qu'à côté ça nous risque à halal, à fumer la bise ma porte et nous soyons bosui. Pour être à zali ndambe, yende à zala à côté ça, yende à zali molé ici, yende à zala à côté ça pouvoir. Tu sais ni na ye kolo na molongo, à côté ça moko moko, mania na nia na ye. Oyo zala ki nango na katikati na sanza ya Ramadan. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tubu alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
إنك قريب سميع مجيب دعوة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك الرضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك والعافية وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وتقبل الله منا ومنكم وكل عام وأنتم بخير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد